Très chers téléspectateurs du site CCI, bonjour. Nous voici encore une fois de plus devant vos petits écrans. Que Dieu vous bénisse. Merci pour votre fidélité sur votre chaîne de préférence et de référence, là où vous serez toujours bénis et vous serez guéris, délivrés de vos oppressions, de vos problèmes. Que Dieu vous bénisse. Aujourd'hui, nous recevons la servante de Dieu, la prophétesse Letty Zabana. Elle est là. Elle va nous parler de son témoignage, de son parcours, là où elle était et jusqu'à aujourd'hui. C'est une servante qui est beaucoup utilisée par Dieu. Les gens trouvent la délivrance, la prophétie, des miracles, et nous sommes là. Si vous voulez nous trouver à chaque fois, n'oubliez pas de nous contacter au www.ccintercession.com. Là, c'est votre chaîne de référence et de préférence. Ne zappez pas, il y a de bonnes choses qui sont devant vous. Que Dieu vous bénisse. Bonjour, prophétesse Letty. Bonjour. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous rappelle que notre émission, c'est en bilingue. Donc aujourd'hui, on parlera français et lingala. Prophétesse Letty Zabana, balandina biso, ya etando amoke, baza otala biso, baza otala yo, bana posa ba découvrir yo. Nayebi ke lelo omemeli biso makambo kitoko pe ya sika. Pe mutu nyonso bipa ya zali aozala béni. Moi je le crois. Je le crois. Et prophétesse ozosala nzambe awa na France, osala nzambe na Afrique. Tolingi lelo toyeba parcours na yo. Po eza na bato ebele ba pe na posa ba bénéficier. Ba bénéficier na témoignage na yo, na parcours na yo. Mingi po ba osala nzambe mais bazana ba doute c'est belé. Et voilà que yo nzamba tumboli yo zo musa na nzambe malamu pe bato ba béni, délivré, guéri na nzamba musa nzambe zo sala. Prophétesse tolingi to yeba. Repentance na yo et salemaki neni to conversion na yo dans le Seigneur ezalaki lolengeni. Merci. Je bénis le Seigneur pour un moment où il va permettre que tout koka koleka na émission pour na tout le bâti na parcours. Alors, tant que le ba repentance, conversion, na ebitende na ko expliquer parce que repentance ou conversion et ça la makana vie à mutu oyo abadaki nani na vie moko boye tanga yebi nzambe ayesko se repentir ayesko se convertir. Alors ce qu'on a le bi na kota penza na repentance na conversion na ko ba penza na kota ki nango mingi te parce que nga na koli na bonzambe en fait na koli na bonzambe nga na bandai ko luka nzambe depuis na âge de 8 ans. Nous avons depuis l'âge de 8 ans. Nous avons depuis l'âge de 8 ans. Alors, ezalaki nango kaka lokola mwana nyonso oyo azana libota alali na butu moni eloko moko be alamuki na tonga yebisi parents moi j'ai vu ça la nuit. Et donc si bien que biloko nyonso on a bandai ko yebisa ba parents nanga et bandai ko monana. Alors na bandai ko kola na posa nzambe. Je vous dis à l'âge de 8 ans. Alors na kola ki na famille moko o bato bandai ko bondela te. Muto bandai ko sambela na famille nanga ezalaki kaka grande sœur moko ya mama nanga. Alors grande sœur wana azalaki catholique. Abana ko kene église akende na tongo azongi. Alors na bana mona dimanche moko boye bato nyonso bana ko kene église sauf na lupango na biso. Na tongo moko bana nyonso balati kitoko bazokende. Alors nga un jour na kende ki kolanda famille moko na quartier. Na ebisi bango lelo nga na okende église na bino. Baye komemanga na église.
Alors tant on a komaki l'église wana na sepela ki vraiment kozala kati na bango. Maintenant tante nanga wana grande sœur à maman allez a comment il peut encourager nga sauf de romo kinene ba pesa moi la nyonso bon soit 50 francs CFA osomba mapa osomba iloko moko li en église. Alors ngata on banda yiko koma église na banda osombela ngo mapa te. Na banda osombela ngo ba glace te. 100 francs CFA, 50 francs CFA banda yiko pesa nga na banda osombela ngo ba image. Au Monica en église catholique, tant bozo bima église, moi mesa ezalaka wana bazo teka ba image, ngala bana yo kosomela ngona so moi image à Marie, na so moi image na ngai ya Saint Michel Archange, na ye na ngona ndako. J'avais 8 ans na roki ko ça 9 ans. Et na kolaki ni loko na kati nanga na ye ko sala hôtel moko na chambre, na kamata ikaka brique moko ya pamba. Na zo brique na tie wana nazwaki moi na tissu moko ya pembe na tie nazwi ba image nanga na somba ba 25 francs na 50 francs na tie na salle moi hôtel bandeko nanga banda oseka nga soki na lamuki na butu na te na yeba ipe osamela te na yeba iko bondela te na yebne ba banda te mais nazaika na posa na mitia wana pona nga place nanga wana na banda osambila moi bandeko nanga nazaki na grande sœur nanga aînée paix à son âme, elle est décédée en 2006 na yaya onga na landi parce que je suis la troisième de ma famille babandi oseka nga. Oh, voilà Nino Sala. Mais vraiment, pour ça, mais je ne savais pas prier. Nazak na mutoko mangate me na fanda ki wana nazo somba ba image et na bandi ko kola bongo papa. Donc na koli na kati ya bonzambe na bandi ko kende église catholique et jusqu'à ce que na yiko koma na ba 11 ans, 12 ans. Kaka tante nanga wana azalaki na mwana na yimoka mwasi. Et grande sœur nanga azalaki na copine na ye azalaki na copain na ye copain wana azalaki enseigner catéchisme na quartier. Alors un jour ngana bimaki naki komona copain wana na kosi na ebisi grande sœur intel atindi nga lobina komona yo po o inscrit nga na kata catéchisme na kosaki oncle Basile pourtant na bana ko lekata na zo mona baninga bazokene ça ça muté ba pasteur be loko ni ba osala kuna mais be za catéchisme ba ote ya Jésus na 11 ans et demi ngala kendaki na ke kokosa na papa wana loko ayebaki grande sœur nanga ba kombo nyos o ngala pesaki a reconnaître azunga pa komisinga na komo kine catéchisme nazo kine catéchisme ba parents nanga ba yebate. Alors etikali nanga 2 semaines pour nazwa communion na obo malika maone na sali première année na sali deuxième année troisième année nazokola papa na biloko na kati nanga soki na lali na butu na loti makamnyoso na ko expliquer bazo mona ngoko kokisama. Alors maman nanga komaki na système soki tongo la muki avanti na bavo kene yebisanga ndo mona ina butu et lolengo nazokola na posa bonzambe wana na yebite esika ni utaki pasi na libota nanga muta osami muta bato ana osambela te. Alors na kena koti catéchisme nazui deuxième 2 semaines etikalaki po na nazwa communion. Alors nazalaki na marraine te parce que pour zwa communion il faut marraine. Nazalaki na marraine te na bana omona moi sœur moko na quartier na bana osepela ne mingi mkomo na moni sœur ngo azoleka na landie na lobine tantine yo kozala mama nanga batemte sala marraine nanga ebi oh yo zo zwa communion nga na zo zwa communion dans 2 semaines mais nazala na marraine te tantine wana nde mutaka na oyebisa mama nanga que moi no azo zwa communion dans 2 semaines oh to yebate frère bazwa ba rideau ya ndako ba rideau ya voile basailanga robe atongelanga robe ya darda nake kozwa communion et tant on a komaki na 3e année pour nazwa communion prof wana frère wana bana ko tangisa biso catéchisme akomai ko tikelanga soka ya le binanga lelo yo muto tangisa oh mais yo nde mutoza tango azo pesanga ngana tangi kaka soki na bandi ko tangisa na kamatika feuille wana na tiki ka ndenge na tangaki na bandi ko tangisa o ngana zo zwa. Donc papa parcours na rende na zo biso tango na zo ba conversion na yebnenge sa mate ponga na yamba ye depuis bo mwana oya yebi mabena malamuti na bandi na sisi communion nga na komi na 4e année pona zo scapulaire mutu oya bana ko tangisa biso na 4e année ezalaki ma sœur moko azalaki portugaise ma sœur wana pe pareil
ntango nga nazoya azoloba nga mna tangsa nga mna lakisa be alingaka nga sikoyo nga papa na nga na mama na nga bakabwanaki nga nazalaki na ba 5 ans ou 6 ans et kokola na biso maman na nga ebai ko se remarier avec un homme qui était guinéen. Alors ntango nakomi na 4e année guinéen wana abalaki maman na biso nyonso. Papa wana paix à son âme amema biso na ndako na ye ayi kolozwa décision alobi na nga yo okokende lisusu kuna te yo il faut koma musulmane. Tango papa wana yaka ikobala mama na biso tozalaki déjà biso 5 ayi koloba nga nakoki soki okende te babatiza nga lisusu na islam naye koarrete kokende catholique mais na arrêté na bandi kosambela sikoyo na islam. Papa batu nyonso bana nyonso mama na biso bakota mais lolenge oyo nga nakotaka elekaki lisusu. Donc papa wana mpe alingaki nga sikoyo koleka batu nyonso. Nayokeli Coran balakisi nga kobondela na banda kobondela bien omoni na islam soko bondeli osisi fo ovandi sikoyo otoma bako omopesa prière ntango nazopesa prière wana na omoka sikoyo matoi na nga bazoganga Jésus ou bien prière wana nga nakosala na arabe et bon wana sikoyo nakomolo maka mosusu nasali au moins 2 ans ça marchait pas. Nasala ba ramadan nasala do biloko wana nyonso mais naye kokoma na moment moko na lobi te nazoyeke eloko mosusu nazosenti bien te et ntango na 4e année ekomaki na moment moko il fallait nazwa scapulaire. Alors ma soeur wana oyo abandaki kotangisa biso aye koremarke ke nasalaki au moins 3 semaines abandaki koya te comme na kati ya liste adresse ezalaki soeur wana ya mundele ayaki na ndako na biso koluka nga. Un jour vers 13h ntango aye tosololi mama na biso akomoyebisa ye non papa na bango aboyi alingi so aya te. Quelque temps mon papa là le Guinéen là il est venu ntango akoti akuti biso na soeur wana ya mundele maman n'a pas présenté sœur wana alobi te mwana nga koya lisu te elle est maintenant musulmane. Papa nanga ki akoti na ndako ma sœur ya mundele oncle Basile abanzo lila na miso ya maman nanga ayebisi maman nanga lobi soko tiki mwana akola na kati ya musulmane mwana akobeba wana ezanzela na yete ma sœur ya mundele abi ya ko sala ote aleli abisi mama nanga ko tika mwana oyo akola na islam te soko lingo perdre mwana yo fanda eloko wana etikala nga depuis na fanda ko mokanisa chiti mais comment ya ko amutu akenda alors tango se wana kei ngala tikali et comme jour ya sacrement ya scapulaire na yeko kima na keneki na catholique tango na komi kuna sœur wana ayeko monanga ayebisinga lobi si tu étais venu même hier moi j'allais mettre ton nom sur la liste pour que le lo soit sacrement mais et c'est le cas kinango nzamba yiko sala grâce na fandi jusqu'à ce que na âge ya 13 ans na bandi ko souffrir na ulcère d'estomac na âge ya 13 ans frère na bandi ko souffrir na bandi ko yoka douleur so na le la bandi na yoka douleur na bandi ko bela ulcère estomac na âge à 13 ans je vomissais du sang na bandi ko kota hôpital ça dit tous les 2 semaines dans un hôpital. Quel est le médicament au batangi ya ulcère na melate ba spécialiste ba grand médecin ba zo bisa mama nanga malade o tozo zo na mwana oyo eza malade oyo tozwaka na ba mama ba 50 ans 60 ans bo baza désespéré na vie mais elle n'a que 13 ans. Donc papa malade on a souffert nango au moins pendant 10 ans. Et c'est ce qui a fait que dans ma vie na sali bo jeunesse té. J'ai pas eu le temps de prendre l'alcool parce que mes décès déjà à 13 ans 15 ans oya ko souvenir le bi toi tu n'as pas droit. À cause de la maladie que j'avais ulcère d'estomac. Nazosoko tangaka o na opé l'estomac na ko biso déjà sur le champ même 15 kiss oyoko mais la po calmer. Au niveau sur ma vie, j'ai passé ma vie comme ça malade.
ça dit tant olongwe na ndako na yo ozo côté ozo ya ipana biso lobi mwana ke lokute na mbeto ya okutanga frère même dès écoute na zo ba diplôme d'études na kamwa kana pamola kanzambe ponga na bana on exa 2 semaines 3 semaines ndako malade dès la 4e semaine ako ça l'examen bon mwana oya tangité grâce à nzambe kaka donc na 13 ans wana nazo ke d'église nazo luka nzambe nazo ke des classes mais na banda ikobela je ne pouvais pas kokende vraiment classe lokola bana nyonso kokende loyenge okende jeunesse nyonso esalamaka nazokende baboîte de nuit nazokende be nazobina na bangana nayebi yango te papa nazalaki na mwa sœur na nga moko grande sœur na nga alingaka makambo wana abandaki komimanga ya otikanga tokokende na ye tokoti na biso mpe na boîte tokoti deo tokoma kaka na fauteuil wana nalala nalali nanga ti azosisa loyongede na 5 heures mola sango yo poza abondeni yo pende owa mutu bako sa kope na yo te nalala donc na olala makelelo wana nyonso na oyoka ngo ti nalali mpe na butu na loti nanga mpe bandoto ebele tosisi mpe na 5 heures olala musinga tozongi et donc papa vi nanga nakoli na modele wana na bandi koluka nzambe kaka na ba 13 ans na pe nazokende obondela nazokende ka ba catholique na kangama penza na kangamaki et nzambe ayi kosala que s'il vous plaît prophétesse tolandi ti parcours ndenge ezokende islam catholique islam âge à 16 ans catholique toyi totuna question moko est-ce que ntango ozozonga na catholique papa na ndako abandaki koloba te si na banda oke na ke ayebi te na bombami na ke na zongi na bombami azalaki tellement na confiance na nga parce que nga na mipesaki na bandaki kosambela na tongo ndenge ba islam esambelaka na tongo na midi na pokwa mais heure wana abanda comprendre te nga la banda kokende soki amoni ka dimanche ba 13h midi nazalaki ayebi ke na ke catholique soki nazongi baobeta nga nazalaki na droit te mpo na ye si abanda kosepela te parce que mpo na ye mpenza mwana mpenza oyo azwi azokolisa azobokola oyo mpenza mipesaki na islam c'était moi mais nzoka nde na nsima wana na banda kokoka te naoke toujours catholique. Prophétesse tolingi toyeba ndenge na ndako koyebisa bino très chers téléspectateurs du site CCI, notre émission c'est le temps de la vérité. Donc tolingi penda toyeba makambo yango polele prophétesse obande kokende islam catholique mais différence nini obande kotrouver na les deux religions omoni papa na âge wana nazalaki nango nakokaki penza koyeba penza différence te. Alors la différence pour nanga ezalaki que quand j'étais dans les églises catholiques j'étais dans la joie, je n'avais même pas envie de rentrer à la maison. On dirait que je suis dans mon milieu. Mais tant on a bandaki na kati ya islam ezalaki loko moko on dirait nazo salango pona ko sepesa mutu. C'était imposant d'aba imposa kinga. Mais lokola ngai pona nga na bandaki ko luka nzambe na moni ke wana peza kaka nzambe kuna pe nazo sabe pona nga na ko mona ke je suis vraiment na kati ya bonzambe parce que soki na ke kuna na sambeli nazoki awa na sambeli mais tant on a ko kele catholique na ko zonga ne sengo moko papa na kati nanga oko comprendre. Mais différence ezalaki kaka kimi ezalaki te parce que déjà biloko wana na ko sambela ngo na islam na ko comprendre te. Je priais en arabe donc na ko yeba iloko nga na ko lobate il y a la biloko monsieur va passer moi explication mais ngala kota qui en profondeur mais na ko comprendre et comment que récitation voilà différence c'est ça wana na bandaki kozala ne sengo mingi tango nazo uta na catholique ne sikoyo tango na yiko koma na 16 ans na âge ya 16 ans de na kati ya quartier na yika koyeba mama moko mama ngo azaki muluba azaki na moi groupe de prière na ye. Alors ngala balai siko wana siko na longwe siko na islam na kimaki siko na longwa kikuna na koma siko ko vana côté mususu. Alors na mama na yiko découvrir siko mama wana abanda yiko sambela na groupe de prière moko na ndako na ye ngape na koma siko ko kende ko sangana kuna tango na komi ko kende ko sangana kuna papa
maman on a la 2 semaines kaka comme si aussi si église non à côté qui trans en pleine culte à y direct à y ko kanganga côté nazalaki maman on a lobby yo ko fana isuna simate yo ko bana ko fana liboso parce que yo za mo sali na nzambe. Là j'avais 16 ans 17 ans à le bio za mo sali mo ko ba y ko kotanga direct na carte équipe intercession ba y ko kotanga ba komisinga mwana molimo na yebi ndenge basambela kate ponga na utai catholique tango na y ko kuta makambo na bango ya ka ba système ka ko veille mais zalaki un peu pona nga izaki makambo sika ponga zalaki islam catholique. Alors kuna pe et komaki tango nazo kende kuna nazo sentir papa eloko moko kati nanga na ko ko expliquer tango nyos na ko kota 4 ans soki to bandika ko yima bandi prière nde sika oyo na bandis ko découvrir réveil nde sika oyo na bandi ko prophétiser parce que eloko wana na bandai ko mona kaka na ndoto ou bien na bandika be na mo lokola image moko balakisinga soki mutu azokufa kuna balakisinga soki be nde sika ona na âge ya 16 ans dès qu'on a quelqu'un ko découvrir maman on a kota bandai ko ça la groupe de prière ka sinet kaka ya réveil. Parce que à un moment makambo tozoba ezo se passer na Brazzaville. Voilà na kati ya Brazzaville. Alors ezaki na commune nini? Ezalaki parce que nga na botami na potopoto na koli na potopoto wana ibanda ikoleka na mpila wana église wana côté na kutana ki nango ezalaki na mpila. Donc otiki potopoto ozokenda na ndenga kobomba na tina mpila mais wana pe tozaka na papa na biso wana ya musulman azapeka na mama mais ngana zo continuer toujours ko wana penda na boya penda islam na bonde la kalsu te mais tozaka na ye ngande est-ce qu'on a ko découvrir maman wana. Mais est-ce que comportement na ye ya papa ezaki ndenge ni tango okeliso islam te otikali na ndaku comment okina mayele kosambe na mpila otiki potopoto parce que mpila na potopoto zape musika. Alors comportement ya maman ya papa ezaki ndenge ni na ndaku. Mais papa il fallait changer pour nazaki susu mwana wana te parce que la liboso na bana ikoto sa ye mingi pour na ye le fait ya kosambela na kati ya islam ezalaki malamu pona ye mais du fait que ya moninga na tongo na osambela soute na 13h na sambela ka soute to ezaki su bongo te ezaki bien te aloba katango nyoso chaque tongo soka la muki azoloba azo bisanga bino boko kene en faire bo sambela soute bo kene en faire donc nazaki na choité. Alors tout maman a déjà na âge de 16 ans parce que ozo comprendre un peu makambo déjà bien que aux majeur tu aux mineur selon constitution na biso il y a Brazzaville tu as Congo Brazzaville na kati ya milieu évangélique to l'église des réveils au accepter qui directement Christ parce que procédure il y a qu'on recevoir le Saint-Esprit abanda ko utiliser yo to pasaka d'abord par quoi accepter Jésus-Christ et pour na yo elekaki ndenge ni parce que oye directement ozana ba auquel liboso elekaki ndenge ni. Merci. Tango mama wana avandisinga pona koyebisanga que yo koko bana wana tango ye abzwakinga elle était dans l'esprit azalaki na kati ya trance aye direct wana ezalaki ka deuxième jour nanga ona yo sambela asimbinga meminga liboso et c'est ce qui a fait que après le culte aye komonanga aye bisinga lokola jeudi toza na culte wana ezalaki dimanche aye bisinga lokola jeudi toza na culte yo il faut ya attendre desko na yaki avant poto bandaka culte 15h kana yaki 13h ayambisaki nga Yesu mama na muluba après ikobanga il faut yamba Yesu osaila nzambe tanto banda ikobondela na mona ki loko moko za musala nzambe munene papa mama ona loba makambo oyo kutu lelo na omona ngosu mais ça le mo ba 10 ans mama ona a bondeli ponanga ayiko yamsanga Yesu na ne na ya parce que na ndenge tozoke na ko expliquer encore na ndenge na koma ki l'église mususu vraiment maman na yamsanga Yesu abondeli ponanga yebisinga lobi sikoyo obadi ko saila nzambe awa na église. Voilà très chers téléspectateurs du site CCI nayebi ke bipai boza ba pasteur bazotala bana nzambe bazotala lelo o tozoloba tokoma kuna aza prophétesse munene mutu ayambisa Yesu asala service en 20 asa musa malamu
tant mosu ya eba te ke lelo impact ya maloba o ya koloba e koma boye. Voilà que tant ba ebisi yo bima kinde koteya sala yango eza pour la bénédiction na biso bana nzambe. Tozo continuer na maman, que Dieu vous bénisse. Alors tango wana abandi kokende kuna papa nazalaki kana maladi wana ulcère estomac ya makasi donc tindenge nazokende ulcère estomac na tozokota ba jeûne et prière ba 3 heures ba 3 jours à sec douleur pendant na côté le matin mais vraiment kokuta na nga na mama nesungaki nga nde sikoyo nzambe abanaki koutilize nga na esika ya mama wana nakomaki papa parfois en pleine retraite nazo prophétiser pour 20 personnes wana nanika nazaki na ba 16 ans wana nazaki na ba 16 ans donc nakobaki wana jusqu'à ce que nayi kokoma na ba jusqu'à ce que nakomi na ba je crois ba 19 ans comme ça on a eu kokoma na ba 19 ans nazo continuer car na douleur wana na ba situation tout ndenge zo sama lelo na ke classe lobi na fandi lelo na sambeli na bondeli lobi na fandi et ko sala que na ba 10 ans na koma ki ba 19 ans au ti ba 20 ans de na ki sko kolongwa na mpila nzamba sala ki grâce na yeko ko kenesko Kinshasa et tant on a que je crois tant on a que na Kinshasa na zongi na yeko kuta sko bande kunanga nyoso c'est-à-dire na kati kaka ya maladi wana na ndenge penza babanda yiko sala vraiment j'ai servi Dieu dans cette église là na isika ya mama wana a Zwakinga donc na saleli nzambe kuna mama on bondeli pona nga na bandi komona na bandi koloba à l'âge de 16 ans de 17 ans déjà je parlais de Dieu na banaki déjà ngwana ko papa likamba conversion ndene ko sala maté parce que maman on a kutu avant que akotsa nga na musala atuninga yo za la copain yo viva kandeni yo sa kandeni na yebise vina nga bi voilà na modèle onde esika nzamba ko bimisa susu loko o ezakati na yo mais la balaki nani ko comprendre ngote. Est-ce que prophétesse tant musuba bazo ba même ni prophétesse azo baka maman wa imuluba tozo bata kombo etazo bomba est-ce que o tanga ta kombo ya servante de Dieu ngote? Si maman ngo comme nezaki maman Marie-Jeanne mais non na ende ça fait longtemps papa azaki maman Marie-Jeanne comme nezaki Marie-Jeanne moment na yebité mais na yebike pour le moment na yebike azana braza mais nazai suna na contact na été mais na tika la penza de loka malamu nzamba sali langa à travers maman wana. OK prophétesse awa lelo okomi na Kinshasa et tant okomi na Kinshasa to bipeke kuna réveil pesa makasi outi Brazzaville le traverser nzamba miosko na Kinshasa elekaki ndeni na Kinshasa. Alors vraiment papa na kola ki nazala ki na posa ya bonzambe katinanga tango na komi na Kinshasa na ke na famille moko vraiment maman moko azala ki kuna bana ko bondela makasi. Alors maman wana mkono azo ke l'église na epse memanga ko to ke na église maman la ndesko bana ko sama na sang précieux de Jésus le sang précieux o ya église ya pasteur Kindomba maman la bana ko sambela kuna ngapi na yeko landa maman wana na koma yiko kende na église wana vraiment to bana yiko bondela mingi na maman wana Nzambe papa bana yiko utiliser nga mais to bana yiko partager mingi na maman wana na sala ki au moins 3 ans na Kinshasa mais na bana yiko bondela na sang précieux na église ya pasteur Kindomba donc tant on a sali 3 ans na kin na sala kina na bana ok classe au fait na bana ok les classes na bana autant na kitambo magasin sika na sala médecine parce que de carrière je suis infirmière donc tant on a sisi na kin nde sikoyo na yeko zonga Braza je pense que na ba 2001 tant on a zongi Braza na yeko kuta siko bande kunanga nyoso o batikala ki ba nisiko kosama na armée de victoire voilà bande kunanga lo so sama siko na armée de victoire tant on a kuti bango de bango pe ba yeko memanga na armée de victoire na komi na armée de victoire na vandi na bon lokola mwana nyoso
l'armée de victoire. On a armée de victoire et à Brazzaville. Nous vous rappelons très chers téléspectateurs que armée de victoire ezali église Oyo fondée par archibishop Coutinho Fernando. Tout s'allier l'archibishop Coutinho Fernando Bipa Azali, que Dieu soit avec lui. C'est vraiment parmi les pères des réveils de la République démocratique du Congo. Tu veux dire que Nzambe Azanaye pe makambwa malamu ezala nzela na ye. Et prophétesse Tontoyeba, armée de victoire il y a Brazzaville. Et ça qui dirigé par il y a pasteur Nanito, il y a bishop Nani. Quand on a commis une armée de victoire, je crois en 2002, 2001, pasteur Ezalaki Marcel Moukadi. Ezalaki le bishop Marcel Moukadi. Donc, ce qu'on mouto Ezalaki berger, on a travaillé. Marcel Moukadi Ezalaki, en ce temps-là, il était encore berger. Berger Mopeta. C'est lui mon père spirituel, vraiment. Tant on a comaki Ezalaki Marcel Moukadi. Donc, Toyaki Kokoba, ngala yé na armée de victoire, na salaki 2 mois. Après 2 mois, na kendaki Pointe-Noire. Na kena Pointe-Noire, na sali 1 mois. Na Pointe-Noire, pekuna armée de victoire, ezali conduit par pasteur Sylvain Chiboaboa. Yé motazo conduire na armée de victoire à Pointe-Noire. Na sali 1 mois, na zongi. Tant on a zongi, na kuta na frère nanga. Qui n'a pas 6e. Azo ibsanga le bi mais yo berger mu petazo lukayo parce que les qui n'a pas le cas ba ba déjà ko sambela wana donc la bana ko kamba bango na carte intercession mais ngala za ki fidèle na bon tant ngala yé na utikisa sana yé aba présenter ngana berger ba na berger mo ndeko na biso to yebisa ki asambela ka mingi ayo voilà ok na simananga nzambe akeko lobela berger bango bandi ko yebisanga mais berger na biso azoluka yo albi faut beaucoup la bino mibali mais bon comme lobi to na culte mercredi to kene bon tout le monde na ngala kutanda berger quelque part na nzela kaka na zoleka yebisinga kende ndako na bino ngala zo ya nzamba alobelinga pona yo papa 45 minutes après berger aye maman la biso azalaki bandeko nanga bazalaki wana 2002. Alors, bibo pesanga huile, n'importe quelle bouteille ya huile, bozana wana katanda kwa. Azui bouteille wana, ayebisi mama nanga. Depuis nazo yebisa bino ke nazo luka mwana oyo nzamba tinenga pona nzamba yebisi ngana yako oindre Joseph moko azana kata libota na yo. Papa wana ngala bergeron to sola même pas 3 fois. Abi nzamba yebisi nga tandis que ozala kité. Na yaka ko oindre ozana Joseph na kata libota na yo. Berger wana telemi alebi nanga fukama ayebisi nzamba lobi na lingina kokisa likambo oyo tindaki nga na kati ya libota oyo tango azoloba papa azosopa mafuta ezosopa na mutu nanga azobisa nzambe otindaki nga na oindre Joseph oyebisi nga Joseph moko aza na libota oyo nga na bondelaka mpo na ye te nayebi ye te na bondelaka mpo na Ali na bondelaka mpo na sœur na ye mais yo tiki bango oyo koyebisa nga ye donc wana 2 mois na ye na Brazza. Berger azuma futa asopi alobi maloba na ye ndenge nzambe na ye atindaki ye wana papa na kati armée de victoire naza intercesseur te naza protocole te naza na titre moko te naza fidèle ya bon de berger aye abondeli mpo na nga ayebisi nga nzambe na lobi oza mosali na nzambe okosalela nzambe nzambe wana alobi akokende mosika nga na sisi mosala na nga oyo atindaki nga sikoyo etikali yo na nzambe na yo to bondeli to kumisi nzambe et nga pe na continue ko kenda armée de victoire siko tango pour une armée de victoire ya ki ozo passer la formation to mba moko bani ko servir na département moko songolo papa na kati armée de victoire na travail na département T c'est-à-dire na yemde na ko expliquer likamba ngote makama nzambe ezaka compliqué na kati armée de victoire na salela ki protocole T na sala intercesseur te nazalaka diacre te diaconesse te mais nazalaka fidèle na koka ko expliquer likambango te na ba retraite na bango na bandai kozanga te posa ya bonzambe nde papa ba programme nyonso basali na nzambe na bandai kozala
enzambe sikoyo abandi koutilize nga makasi nga sikoyo nabandi kosala bapriere na ndako na nga bapriere nazosala na ndako na nga naosala tous les jeudis à partir de 15h nazalaki na intercession na ndako papa nao travailler na armée de victoire te mais nao comprendre te bapaster oyo baza na baeglise mosusu baoya epa na nga kaka na bato oyo bandaki koya kosambela na ndako na nga bapaster wana bazoya koconsulte nzambe na bango mpo nzambe akomaki koutilize nga makasi na prophétie etango bazoya koutilize bazoyaka na epa na nga babandisi koinvite nga na baeglise na bango wana nga nazaka fidèle na nga na armée de victoire na baprogramme nyonso papa nasomba kutu chaise na nga spéciale na armée de victoire donc na fana na nga mais ezala baprotocole ezala baprogramme nyonso basali na nzambe nga nazala kati baretraite nyonso nazala kati donc bakoma koluka nga kutu nazala nga na équipe moko te mais soki prière eza na tel programme na tel baoluka nga bien aimé nzambe ana ndenge na ye nzambe abimisaka bato ntango mosusu bipai oyo moto ayebi te tomoni David nzambe akebimise na zamba à travers même pas na gouvernement mais bawendre po aza fiti roi ya Israël donc tolobaki nzambe asalaki mpe bongo mpona mama alors maman prophétesse leti directement intercession na ndako bakomi kobengo libanda okomi kosentir ke eloko mo efungwami kati na yo mais alors toyeba quand est-ce que ozali maintenant consacré prophétesse parce que mosala ekomaki kodeya kosalema ezoganga bato bazolanda yo bapaster bazoya quand est-ce que oyaki consacré prophétesse alors esalaki moment moko nayakaki kobela makasi nabelaki kaka maladi wana papa kaka ulcère estomac wana ememaka nga na hôpital nakomaki na hôpital militaire nazalaki vraiment na kati ya maladi donc esalaki kutu journée moko nuit moko mpo tokóma na ntongo nazalaki na koma alors papa wana berger mopeta azalaki nanu berger lelo akoma pasteur ayaki siko na église ayaki siko na hôpital komona nga bacamarade na nga po hôpital wana kote tozalaki hôpital militaire nga mona bandaki kosala na hôpital militaire service wana azalaki hospitalisé ezali mpe ka service na nga moko sali wana batiaki nga sali nga moko na travaillaka donc bacamarade na nga militaire bazalaki wana bakangi papa na nga bayebi yo kozonga ndako te parce que ye soki akufi biso tobomi yo kaka e na ntongo wana esaliki mama na nga abengaki mopeta aye koya hôpital ayebisi baparent na nga yebi ye akokufaka jamais ye ata asali 20 ans na koma obima mpo ye aza na ainsi par l'Éternel abondelaki mpo na nga quelques jours après papa na banda koprophétiser na kati hôpital na bainfirmière na bamédecin na bamalade bazalaki na mbeti makambo anga etalaki nga te na banda babimisanga na hôpital na obimisa ye moko mopeta yebi te bobimisa ye aza malade te ye azala makambo mosusu eza kati na ye donc papa ntango nabimaki na ye ndako nde siko mokolo wana ye moko papa na nga mopeta ayaka lebi bon sikoyo to na yo ya mosala obima siko ekoki mais ye azoloba to ya mosala obima ekoki nga deja kuna na sina bana deja kobimaka na nga ozo comprendre papa donc na moment wana nga nazobima parce que bapasteur bayaki kodécouvrir eloko eza kati na nga babandi koinvite nga mais mpenza consécration mpena baconsacre nga na mosala nani papa na nga molimo asalaki yango ti mais nabandaki deja kokende koteya nabandaki deja baprière même badiacre badiagonese babandaki kolongwa na église ya église na nga babandaki kolongwa mpo koyaka baretraite baprière na ndako na nga donc ntango nabimi hôpital na malade nde siko mopeta ye koyebisa nga nzambe ayebisi nga que ton na yo ekoki. Alors très chers téléspectateurs du site CCI, voilà que maintenant nous venons de recevoir notre sœur qui est aussi une journaliste, Lydie Misenga. Elle est avec nous. Elle nous accompagne maintenant dans cette émission. Suivez-nous, que Dieu vous bénisse. Sœur Lydie, à vous la parole. Ah, merci vraiment. Na sepeli ndenge opesinga parole papa. Na sepeli pende na ye kokuta na kati ya plateau oyo kokuta na pe na maman prophétesse parce que lisolo na ye vraiment est intéressé batu mingi surtout nga nazaki vraiment captivé ya komona ndenga bandi po eza très important to yeba côté mutauti
tant moto azolobela mambo ya nzambe fo toyeba awuti wapi asala nde nini et puis surtout banani bakambaki ye omoni histoire wana quand même emonani mais mama tant berger aye alobi que non voilà mosala na oyo yango oyo ekoki kobanda yo soki obandaki wapi obandaki ndenge nini berger ntango aye mpo aloba na nga mosala ebandi nga nazalaki déjà na kati ya armée de victoire wana nde sikoyo berger ayebi ke naza koyamba bato na ndako naza kobondela mpo na bato wana déjà ntango berger azoya kokuta nga déjà na ndako na moment wana berger akomaki sikoyo père spirituel na nga parce que nde moto akomaki kokamba nga bandaki kolandela nga mingi donc azalaki convaincu que wana ezalaki kibonganga te azalaki convaincu mpenza ou bien kima mbikudi ou bien zeke ou bien voilà parce que quand même prophétesse eza ba biloko mo bato bazwaka toujours entre guillemets bazobanga est-ce que Bon, si je pense qu'azalaki convaincu po akota mpenza na likambo yango mpo ekomaki ntango mosusu motu moko baza na problème makasi berger nde azomema ye epa na nga berger ye nde moto aotinda akomi kutu kopesa bato numéro ya telefone avant aconsacre nga nde sikoyo ntango nawutaki hôpital na malade wana nde sikoyo berger mopeta ayaki sikoyo na ndako nabimi hôpital nakomaki sikoyo mwa makasi ayebisi nga na ye sikoyo kopondela mpona mpo otelema sikoyo na mosala yango mpenza na ndenge lobame mpo na ndenge nabandaki kosala wana mama nabandaki kosala ka na ndenge na nga te na ndenge ka nzambe azosalela nga mais nazalaki na mokambi il faut toujours kozala na père spirituel il faut père spirituel azala nde sikoyo aloba likolo na yo apesa yo sikoyo nzela otelema sikoyo na mosala yango ozomona papa donc mama nde ayaki abondelaki sikoyo mpo na nga akonsaka nga na ndako na nga ayebisi nga na ye sikoyo mpo otelema obanda sikoyo mosala yango mpenza na ndenge esengeli nafukamaki atianga mafuta akonsaka nga alobi nzambe azoconfirme nga ke oza prophétesse mais mpo ani liboso ya église te parce que ozali quand même na kati ya église nazalaki na kati ya église mais nabanda kotravaille mingi libanda d'accord nabanda kotravaille mingi na libanda na kati ya église bayebaki nga mosala na nzambe sœur ya église mais mpenza nakota na mosala na kati ya équipe moko te na église donc yango sikoyo ebondelaki mpo na nga alors obandaki na culte na ndako na yo ou bien ovoyageaki maman parce que lelo toa quand même na poto histoire yango mwa mokie ekendaki nde nabandaki na culte na ndako na nga nabandaki chaque jeudi nabandaki kobondela na ndako mais malgré bajeudi oyo nazalaki na culte je recevais presque tous les jours ezalaki na bato mosusu babandaki kozwa nkombo na nga na adresse na nga na kati ya pongi nga nabandaki kofanda na potopoto mais bato bauta bakongo mosika omona na famille mutu moko aobela baolukaluka moko alali bazoyebisa ye na ndoto bokende okutana mosala na nzambe ton aza na telle adresse ntango naofungola ndako na nga na ntongo mama namoni bato batonda mais sikoyo wana ezalaki nde nini ozalaki kaka kosakola koloba oyo nzambe azoloba ube ozalaki mpe kopesa bapiste mpe oyo ke bato mpe ntango bazokende bazobika bazomona mwa kimia na makambo na bango vraiment na moment wana nabandaki kaka kosakola mpe kobondela nabandaki kaka kosakola après ntango nasisi kopesa prophétie nalobi tobondela alors nakobondela wana nde esika oyo mopeta ayaki sikoyo konkadre nga alobi te soki moto aye obondeli opesi na verset biblique mpo bakende bamonake makambo yango eza clair ozomona mama donc ebanda kosala moko mosusu nakolamuka ntongo nabandi koprophétise nakataka te ntongo ti butu mais naomona bato yango te donc omonaka moto aye nalobi basisi balongoli moto bachange ntongo ti butu ekosala nga kabe mopeta nde kutu moto abondelaki mpo na nga ntango chaque fois bandaki koya bana obonda soki ayoki nga nango prophétise alobi te abondela binzambe nalingi ordre voilà akanalize nga mpenza asungi nga mingi donc mosala na bandaki kaka na kati ya ndako na nga nakoyamba kaka wana nazobondelaka wana mais sikoyo toa na poto ekomai nde nini et puis awawa bozosorganize ndenge nini bozosangana wapi mateya na o sikoyo principal parce que ti outi ti lelo oyo okoli spirituellement alors lelo eloko ni obimisi na kati ya expérience wana ntango mopeta abandaki kokonsakre nga mokolo wana ayebisi nga nzambe ayebisi nga oza prophétesse monene mpe oza na eloko moko ate kati na oyo ya délivrance
bon nga siko na bana ko se poser des questions délivrance yango na osala ndeni na yebi yango ndeni po nga na yebi ke don nga ya ka prophétie na mona ka pe na yo kaka donc nga na misuka na nga écoute ko ba prophétesse mu petanda yebisa ngango oza prophétesse donc po na nga na yebisa ngango po na binga na bana ko na yebi ke muto azo prophétiser azambi nkudi c'est ça donc yende muto azo yebisa nga te oza prophétesse po mbikudi eza la côté mususu voilà prophétesse de na côté ya voilà donc na bana ko sala bongo siko ko sala ke mukolo moko na ka ko bondela po na sœur moko na Brazzaville sœur wana aye ko pesa numéro na nga na sœur na ye awa na France na bandi ko bondela po na sœur wana et tant na bandi ko bondela déjà ndako na bandi ko travailler na ndako mukolo moko na ba 5h du matin et là qui un jeudi na banda ko préparer culte na ngane na sala na ndako na bandi ko prier nazo ka molimo nzambe zo bisanga lelo yo moko koteya ponga la banda ko pesa prophétie na banda ko teya te na banda ko zo ba frère mususu ba pasteur le ko nzamba sangisa ngala bango ba banda ko ya nde koteya alors jeudi wala ba na yoki molimo nzambe bi yonde muto koteya alors koteya na bakamati livre ya Marc 5 il y a le fou de Gadara wana penza message na banda nabi e na oteya ndeni mama na banda koteya parce que tana zo sala be na ba diaconesse à église na ngame de vita banda ko ya prière pa na ngame mbo to ba oyebati na bato misusu ba oya na fungola Bible jour wana banda koteya bato nyonso bazaki ya kotelema nanga mokuta na sisi na lebi o na te ndeni elakisi ke otindamaki quoi vraiment nzambe asali na ndenge na ye alors na ye kobondela mpo na sœur yango sœur wana apesi numéro na sœur na ye azalaki awa na bondeli mpe mpo na sœur wana nzambe abandi kosala na kati ya sœur wana kaka na telefone sœur wana tuli ngai mama est ce que nakoya Braza na bisi abi mama nakoki kozwa 2 semaines na ya opusala nga délivrance po kobondela oyo obondeli mpo na nga nga na bandaki kolala te na butu nazalaki na bamari de nuit mais 3 jours oyo nasali prière na yo nazomona bato yango bazokota me bazosuka mosika namoni ke soki tokutani siko ngai na ye en face nzambe wana akosala ko papa sœur wana afuta tike awa alandanga na Braza 2 semaines na bondela pe na bondela délivrance esalama lolenge nga moko kutu nasala délivrance te donc tant ka tozobondela kati ya ndako na nga ba esprit eza se manifester de sœur wana azongi tant azongi akamati siko numéro na nga apesi na mwana moko ya mokonza mboka na biso azalaka awa alors mwana wana abanda pe kobenga nga nazobondela pe mpo na ye ye pe liso alobi nazoya ye pe aye isusu na Braza tobondeli pe na ye amoni pe makambo nzambe esali azongi akamati su numéro na nga apesi na leki na ye botango na bandi kobondela mpo na leki na bango nde balobi te mama ya mbalo tomoni nde yo nde mutu il faut ya sur place nde esalamaki bongo mama bango nde bazwelaki nga visa nde na se retrouve awa prophétesse na ngai tongai na ngai nazonga nasala marche en arrière mpo nayeba ntango ozalaki na Brazzaville ozosala bakilt parce que oyi na armée de l'éternel oyi na armée de victoire ozosala bakilt berger mopeta ayebaki est-ce que na bandimi mosusu banda batrouve tolongo la rébellion une certes wala ne bafungoli mamo église bakomokende kuna batrouve wate quelque sorte de rébellion merci bon si ezalaki mais omoni berger mopeta ayebaki eloko oyo nzambe atiaki kati na nga donc na nga nalobaka azalaki ntango mosusu na choix te po omoni ndenge nazalaki kosala bongo j'étais très fidèle na église nayakaki kopona jeudi mpona nini parce que mercredi biso tozalaka na culte na armée de victoire lundi nazalaka na réunion ya bamama na armée de victoire dimanche naza na culte na nga donc naponaki jour moko oyo eza te oyo ekompesi nga nakende église na nga te nazalaki fidèle nga nasala 11 ans na armée de victoire natikala jamais kochanger église nazalaki fidèle mais na banaki kosalela nzambe sikoyo lolenge oyo nzambe abanaki koutilize nga c'était très différent na armée de victoire parce que ozalaki na vision mosusu ezalaki koloba que mama tango voilà kutu avant kutu na ya nazwaki déjà place moko nasala hangar mpo nasala sikoyo cellule ya armée de victoire mpo nga nakomaki kovanda sikoyo na kote ya makelekele kuna cellule ya armée de victoire ezalaki te nabongisaki bien nazwa place moko nasala nzambe ayebisi na bina nayebisi yo ekozala armée de victoire te nga nazobenga sikoyo na vision na yo armée de victoire namemaki yo mpo na formation pour la formation et de sikoyo bandeko wana bayi kofuta nga tike na ye awa
tango na ye awa de quoi la zaki na bolingo armée de victoire na oluka luka ngoka côté ezali mais armée de victoire ezali ka quelque part na bana ipo komona ngoti na bana akokutala na ngoti mais nzambe sikoyo abanda ikosana ndenge na ye ke bisika na zalaki comme tozalaki na papa bato pe obona bana ikobondela pona bango depuis na Afrique babanda bayambanga awa tokomi pe kosangana to bandi pe kaka na ndako to bandi pe kaka na ndako bato bakomi koya moko pe bakomi koya pe to bandi pe kaka prière. Ok maman, donc vision écoli au comité na kati ya poto sikoyo moni vraiment que non oko spécialisé zo na ko benga on boye na délivrance donc yango ndem tozo sala lelo na kati ya église eza na moni te que na ko spécialisé eza ki ainsi par le terme. D'accord. Va pas comprendre na ko spécialisé te parce que eloko nzambe muta ko spécialisé te e muta kande na nzambe na lobaki na début tango ka mu peta consacrer kinga jowana ayebisi eza ki na 2006. OK, c'est que bisinga oza prophétesse pe nzamba te kati na yo délivrance ozomona alors mukolo moko lisusu na bana ikobondela na ndako na ngaka ndenge na prière nzamba yebisinga na peso lisusu don ya guérison po koki koza na guérison okoza na délivrance te so koza na guérison te et c'est pas ça ndeni délivrance siko na kati ya ba église et ça rendait nini quand même alors nzambe tanga yebisinga délivrance et salamaka na kombo na Yesu na kombo na Yesu et puis délivrance c'est ça la makana kati ya bomo ya mutu oyo aza possédé na esprit moko impur alors na comprendre yango pourquoi parce que tango nazo kamba prière Saint-Esprit azo memanga na ndenge ngaki natika na kaka na rythme wana ya armée de victoire na guta nango mais tango nazo kamba nazo mona ezo kota rythme susu ezo koma plus intercession oyo tozo combattre penza biloko mabe tozo combattre penza ba œuvre du diable. Donc au fur et à mesure nazo mona na bité c'est que vision nga ezali oyo n'est-ce que Saint-Esprit ebisinga yo oza ministère na yo eza ya prophétie donc tu es prophétesse mais dans la vision je te donne la guérison et la délivrance. Donc vraiment eloko église ne tout ce que mukolo moko kaka na tongo na vandi nzamba zo ebisanga église wana azo parler na église mais nazala na église te pour côté to bana prière mukolo ndako wana bengani biso abibino nzambe na ndako na ngata efubo bima ye moko ka mutabengana biso akodukela biso salle ayo yebisa biso te salle moko ezakuna boko futa ngo 600 €. Tozwa ki yango kana risque na papa après ndenza ba ikoyebisanga que église wana boko benga ngo komo cercle d'intercession ndesu ko epa to longwa ki na ndako to kesiko kuna na salle wana na Melun on ezalaki en 2010 na Melun desiko yo kama kama ndenge kedeke de bouche en bouche ba komi ko ya mali manene ne to ba disco na Melun. Mais la délivrance est un peu spectaculaire donc badou et moi bébé bat comment redouter au moins la galem sous bakoi mutakoi boye moka bandu sala est-ce que et ça revient le mot ils a poussé ou bien ça le mot mutouye moka raza tellement là problème alobi allez lo kaka en tout cas isukila ngaka ezarande ni pona ko expliquer bato bazo se méfier na bandako na makamba ba délivrance wana okokoloba nini pona wana likamba délivrance ezalaka eloko moko poussé par l'esprit c'est-à-dire esika oyo prière eza makasi esika oyo kombo na Yesu Masi eza côté en vérité s'il y a un esprit impur na kati ya mutu esprit wana il faut azala toucher abana ko se manifester tango zo mona mutu azokoya eza elo esprit wana nde ekutani siko na prière makasi et toucher à se manifester sikoyo mais eza na ba délivrance musu pour moni pe molibo peut se manifester nango te mais Saint-Esprit a peso kaka discernement comment la que mutu aza possédé il faut ce que bonde la pona pe esprit wana elima OK c'est la cabo ouais papa na moni tozali kama na ebi ke to omogi na suka émission na biso tolingaki totuna mama bato bakoki kojoindre ndenge nini mpo bato ebe bazolanda biso bana baproblème nayebi ke bakobenga mpo azwa esakoli na ye bamisu baa na comme maladie baa batrouble baa posa délivrance e bakozwa ndenge nini topamboli nzambe mpo na kozwa biso déjà eza na banimero ekodefile na se ya écran biso tozali une église toza vraiment na église ezali cercle chrétien d'intercession oyo babengi CCI ndenge touti koloba likamba délivrance cercle chrétien d'intercession nous sommes plus basés sur l'intercession de la délivrance
vraiment molimo na nzambe azosunga mpona badelivrance. Donc mutu oyo alingi azwa biso akoki kobenga na numéro oyo eza koleka na se ya écran, to akoki mpe koyaka na Stin, église eza na Stin, soko komi na gare ya Stin, oza na bus 150 oyo ekodepose na deuxième arrêt. Après deuxième arrêt, église eza juste derrière ba cimetière ya Stin. Donc ezali 34 avenue Charles de Gaulle, 34 avenue Charles de Gaulle, derrière le cimetière de Stin. Au côté na site wana lobika na zoluka CCI. Donc oui maman, excusez-moi de la question maloba, mais ngana loba mutu nini ko se reconnaître que non azana besoin azana délivrance ou bien nini opona to sukisa. Po yo lobika délivrance mais ba te bebe ba vanda na bango et lokwa mutu na maladie akeko ko sala ba diagnostiquer eloko moko ta koyeba ndeni kazana maladie akoyeba ndenge nini kefo akende basala e délivrance. Merci vraiment pour la question wana. Mutu oyo akukoza na besoin de délivrance au monde ndenge bande kwana na uti koloba o ba benga kinga pona ya awa. Mususu wana banda ikolala te azalaki na problème à mari de nuit. Mutu oyo aza komona que azana problème à mari de nuit alala kate na butu. Mutu oyo azomona que vraiment chaque nuit naza kosangana mwasi to naza kosangana mobale. Mutu wana azana besoin de délivrance. Mutu oyo musu aza ko vivre na kati ya sécheresse moko esila esuka kate. Azaka na kata sécheresse azo sala bezo simbate azo sala bezo marché te aza toujours limité akoki ko banda bien mais azo koma esika moko baza limité mutu wana aza na besoin ya délivrance pour biso to lobaka derrière un comportement il y a un esprit. Mutu oyo aza na problème à santé avec un traitement à vie, mutu wana aza na besoin ya délivrance. Mutu oyo aza na insomnie butu mo bimala la kate aza na besoin ya délivrance. Mutu oyo parfois azo ba ke ongala zalaka na ba dépenses inutiles. Et ça dépenses inutiles bazo travailler mbonga mutu na monde de ténèbres. Mutu wana pe aza na besoin ya délivrance. Oromo na peta musu mwana mwasi moko be aza na ebe mwasi kitoko mais tanga azo kuta na mibali ba prometaka ye mais libala ngo esala makate mutu moko a proposaka ye libala zate aza na besoin de délivrance. Okay. Donc vraiment ba problème eza ebelé mais ce qui mutu azo mona ka ça ne va pas na vie na ye et ce qui est normalement le quoi vie a mutu ko iko kenete aza na besoin de délivrance ko iko contacter biso. Merci beaucoup maman na éviter ce déco na moni parce que toi aussi ici pour lelo balasima toujours il y a ba question ya bandozala kaka parce que les sujets mo eza tellement vaste donc prochainement to bandeni to sukisa. Ouais, donc to ba merci pour na ba téléspectateurs na biso banda olanda biso. Ande baba na lingala matondo na portugais brigade et en anglais fink. Merci pour la fidélité na bino. Bozaki na présentateur na bino émission Tonton Basile oaza un bon oncle pour na ba conseil na ba isoza oncle était adopté nonga ou nous va conseil à bien moi émission na biso la vérité et ça li que vous comprendre mais na vérité ya parole de Dieu vérité à makambo na bino to remercier sous sœur na biso journaliste Moussa qui pe na biso Lydie Misenga et puis to bosanité Aimé Kanga la États-Unis d'Amérique na vu que vous a déjà délivré mais continuez toujours na Hollande biso nzambe aza na bino dipa nyonso boza bandeko na biso na Afrique na Asie na Amérique na Océanie pe ba nyonso batondia na Europe surtout ba auto wana ba na kati ya région parisienne bon santé bien aimé dans le Seigneur pour na oleka dimanche na Pierrefitte Stin à partir à 15h boya na kilt na biso ya miracle ya délivrance pe adoration nzambe apambola bino.